Kureranamo, kureranamo. Ok. Bonjour, j'espère que vous allez bien. Bino mama ni tusanga. Nzamba mawa bazo batela kimia ezali. Ah, tiens, oyo oyeba te. Je suis au Congo. Voilà. Bana Limete bolobi o bani tunde nini na balimete okendaka te, osali bablok ote ebele okoma Limete te. Ngai oti ana na kati ya Limete te, bomonaka boye naza na Limete papa e, kasi ngai asepeli omoni na nsima. Papa Edi akobenga yo, akotuna omonaki mama Nitu, olobi. Bayebisaki nga déjà, ata nakoti na ntongo. Oh. Balalaki déjà, apesanga programme. Ayebisako déjà? Bayebisaki nga. Ayebisaki nga ke mama moko akoya wana, aya kosala ngai awa. Oyambaka bato kaka. Omoni oyambi ngai bien, mais eloko moko obebisi nalapeli te, ata kokopesi ngai te, moi place moko obebisi. Biso toza mpona bino. Ah, mais nyonso bokoya, biso todépendre. Eloko komela soki ezali okomela, eza ndako na yo, eza ndako na yo. Papa Edi osima komela te. Eza ndako na yo, butu moi, heure nyonso yo kosepela, heure nyonso. Ok, merci. Nasepeli komona yo. Merci papa. Ça va, pas de problème. On est chez nous, on est bien chez soi, toi, pas la personne à la. On est bien chez soi. On est bien chez soi, toza pa na biso. Hein, ici on est chez Papa Edi. Papa Edi. Ngai yo papa ndako table eza. Ah, nyonso. Na oyo soki ya bana bateka nyonso. Ah, d'accord. Ok. Ah, d'accord. Ok, papa. D'accord. Wana nga nakei na banzela mosusu, bana Limete, nakei na koya. Nakoya, komi 2, 3 nazoya. Lesika machine to. Bana nini? Ya Limete oyo nata bomoni balisi moko ya eza na tabule kotala bandako nde eza oyo nayaka Limete te. Vlog ya lelo yango biso na kati ya Limete, donc tozo continuer na bino Limete. Ba Limete lelo bose retrouver, bolobi mameli yana olakisi lakisi bato kote eza Limete, koma te Limete yango nakomi epuis nakomi place ya bien, nakomi watu kotala esika papa tabulei abandeki kokata yango eme ezaka susi ya ye te, ateka te ya papa tabulei banda kofanda yango wana pelakisi te papa tabulei banda kofanda yango wana, mais ateka na ye eza po aza susu te, eza mutu. Ah voilà, lelo vlog na biso nasepeli natambola bino na kote ya Limete lelo. Voilà, biso wana lelo Limete, Limete, ah, Limete industriel. Voilà. Ah, biso wana na Limete. Si c'est votre deuxième maman, mama Eliane, tout bato Limete boyelaki me boyebi mama Eliane olekaka ndenge balabala. Biso Limete, ozokɔta mpa na biso te, ndeni mpa na bino na Limete yango botala oyo akose retrouver amwa ndako na bango. Voilà, oyo eza nini? Église eza nini nango? Toloba nanga. Oh. Voilà, otali so moni epai na bino, obenga mama Nitu, namonaki epai na biso esalanga kaka bien, ndenge baoyo babengaka ke mama Nitu osali mpe oleki kuna, namoni epai na biso esalaka kaka bien. Voilà, donc awa toza na Limete, Limete zone industrielle oyo nyonso bomoni. Boyeba baindustrie eza ebele awa. Awa esika bato bayaka mpenza kosomba biloko, bacommerçant. Bandako eza inachevé parce que bato baosala baconstruction, bato bazotonga. Voilà pourquoi bozomona bandako mosusu eza inachevé. Voilà. Biso la tozokende Limete, Limete. Voilà. Mwa bato bazosala mwa bacommerce na bango mpe. Voilà. Limete yango oyo. Ah, toza na 10e rue, hein. Toza na 10e rue na Limete. Na okende bino ti na 2e rue. Oh, eh, église ya nani yango te? Église ya nini? Ya nani? Pasteur okomona nani? Pasteur Joël na madame. Eh, en tout cas. Eh, si tu asalaka ye mosala aza te, tosala surprise. Ana mosala te? Ana mosala bia na ndako. Ah? Ah, samedi asala te. Ok. Ah, nyonso bomona toza toujours na Limete industriel. Bato bazosala bacommerce na bango. Voilà. Limete yango oyo, mboka ya papa Tshisekedi wa Mulumba. Oyebi aza mwana ya Limete. Avant toloba président Fatshi, tobandi na Tshisekedi wa Mulumba. Ye nde aza racine. Voilà, Limete yango oyo. Donc na 10e rue oyo ezali balabala église ya pasteur Joël Tatou. Oyo akata coiffe lokola ya Lumumba. Kuna mpe bakomi nini? Prophétique, grande séminaire, grande semaine de prophétique 10 soki 21. Wana pasteur nani? Mutombo, Mutombo Kalombo. Ah, en tout cas. Ah, bayanga te. Voilà, toujours Limete, toujours bana Limete. J'espère que vous se retrouver. Ntango bozotala, bomoni industriel, zone industrielle, hein? Yango wana toza toujours. Vlog na biso oza mpenza molai mingi te, mais vlog ya lelo ezalaki kaka Limete, kaka na Limete. Voilà, toza toujours biso wana tozokende, tozokende kuna. Tomoni mpe panneau moko ya Fatshi Béton, le président de la République, le président le plus costaud du monde, Fatshi Béton Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ye moko mpe aza mwana ya Limete, 100% kinois. Voilà, bato bazoteka na bango, bato bazodébrouille bavi na bango malembe malembe nde bozomona wana. Voilà. Lelo eza mokolo ya salongo, samedi salongo. Ndenge bomoni sika bomona poubelle, boyebaki eza salongo, bato bazosala salongo. Samedi ezalaka toujours salongo, bato bazosala basalongo. Kuna mpe église wana, garde te wana, kasi prière wana eza mama garde te. Mama moko abi mikolo boye, bozongisa Yesu na mitema yango te. Kongo losambo ebele, motema mabe mpe ebele. Ah, mboka oyo, losambo ebele, motema mabe mpe ebele. Voilà, toujours toza continuer vlog na biso ya lelo. Limete, Limete yango oyo. Otali soki ose retrouve, komelinga na commentaire mama nini tolekaki kote na biso. Voilà. Voilà, kimia eza nango, la ville est bel et bien calme. Bato bazotambola, moto nyonso aza na liberté, moto nyonso azosala oyo alingi. Siège eza yapi? Hein, Toto? Siège ya na liboso? Siège na biso ya UDPS. Etika ya nsima? Ok. Tozo continuer toujours. Ah, nde bozomona yango boye lelo tosala samedi hein, oyo eza nanu moi me na butu nayebisi bino ambiance ezalaka. Toke na deuxième, papa. Voilà, biso wana toza toujours kokende. Voilà, toza toujours na Limete, hein.